bote mingi bande kobalandi etando ya nimerika ontia basango ya biso lokota ya lingala ya sima ya nzanga ya mposo ya mokomoelo tombeli banson boyeyi pe bolandi e lamu ya solo matono misato na basango ya biso ya pokoelo tali ete bodzindami ya ebale okatikati ya engumba okonzi kishasa na sima ya mvula konoko wuta tongo mbandaki ebongo tokosimba ibale bokutani ya batindami zomi na motoba ya nasonzini epai ya nkumu ekolo na tongo elo makambo miso etambo lenge elongo mpe esengeli tokosimba litono esusu etali bongo greve ya bayebanso basalaka bongo na ministere affaires étrangères katikati na engumba mokonzi kinshasa pe congo démocratique na yango iso tombeli banso boyei mpe bolandi elamu ya solo mokolo moyelo esengeli koyeba ete tomolisaki biso ya bino ete ngonga to pe motango ya batindami zomi na motoba ya conseil de sécurité ya nations unies babelemeki wuta moko malobi okatikati ya ekolo démocratique nengo mokonzi kinshasa mokolo moyelo na tongo bamoyambami epai ya kumu ya ekolo na ntina ya bosoli bodindo na yango iso mpe nsima na yango esengeli koyeba ete bakozala bongo na kasa ya bokutani na bayi opposition société civile pe bayi majorité na bonongi otali bongo mapono mibulamu ya ekolo Congo démocratique na yango pe bodindo na yango iso na basango ya poko elo twali bongo na biangama to pe invité ezali bongo mwana mboka Louis Kinyamba ozali bongo président ya ba syndicat diplomate ya ekolo Congo démocratique elongo ya biso pe na ye tokuta bodindo ya kosola ozali bongo grève ya basali na katikati ya ministère ya affaires étrangères mwana mboka Louis mbote nayo mbote papa journaliste na kozongela yo mpona bokobi masolo ote ya bodindo na yango iso merci tongo etani na mokolo moyelo mvula enoki ote ya bodindo na yango iso bibale pe bakalamu iso etondi pe bayimboka bakamati nkokoso ya biloko bya bango babeti mbela epai ya mbula matari ginete matoko elongo uta ngonga ya minei ya bolamuki ya tongo mwa mokolo mwa lelo mvula makasi monoki na engumba mokonzi kinshasa bituka ndike mozindi ndakisa kalamu limete pe baetuka esusu bandako pe biloko nyonso mokamati mai bato ya makolo ata komituka nzela ya boleki mozali te ekumbi nkokoso makasi onte ya mboka bibale ekei nyonso bitondi makasi ndakisa yolo kalamu limete njili matete bichakuchaku kalamu tala nanu bato bamima bato na mikongo moyeki tokatatoke misala eza te tomonango ya grand boulo so baoya babongisi norma so baoya te boulo na biso a te parce que bapon oyo surtout eza bapon moko eza na se soki bakoluka moye bafaire remonte yango ya mpe ekozala malamu parce que soki mbula oyo surtout ebeti mai ewutaka na makala kuna oyo ewutaka na yolo oyo nyonso to ewutaka likolo kuna na bakote bakampus lere eyaka inondation wana nyonso tu ezokita kote oyo batelevizio likambo oyo mai etondaki na tongo eza kutu eza ebandi kokita siko kalamu wana yokopesa bina bien na badelege commercial jemem tokomi awa tokuti mai ezalaki muki ya 7 heures la e par après tomoni augmentation ya mai ewuti kalamu toyebi te vraiment ressource na ngo so ezanga na direction ya kalamu bi ewutiwa mais tozosenga vraiment na baautorité morale ya mboka oyo so bakoluka biso solution esengeli koyeba ete na nsima ya mvula konoko bodindami ya biloko mpe bandako ekozaka na moboko na yango to mpe kozele yango bayibi francais bakoloba ntango iso ekozaka mpenza nini ebale ekotomboka pamba te okati soko likambo ekwei te okati ya bobateli mpe twa ya yango jurese chimanga elongo na kasenda bazalaki mpona koluka koyebisa biso na bino ete ebale etondaka nsima ya mvula na ntina kani bibale esengeli na bopeto ekasi ezali esika ya bobwaki bosto te mpo ete ezali fulu te kasi engumba moye tomoyekoli kozalisa bibale babiso fulu nzongo mpe bongo na bongo plastike ezali eloko ebe ekasi oboso ya ebale elongo mpe na sase ekopekisaka botamboli elamu ya mai mpe ekowakaka te ata koesali bambula mingi ekokumbaka bopoli ya mai mpe ekokelaka molunge mpe bopekisi ya mopepe na ekolo nzokande soki mai ya bibale bizangi nzela elamu mpo na boleki tango
boyiso mvula ekonokoko ebale ekoluka nzela mosusu mpona boleki yango nde moboko ya bodindi ya bandako mokolo mwalelo pasi ya baibongolo yango eye ya bayolimete yango eye mpe ngwele tala ntina tosengeli banso kotika ezaleli ya bobwaki boso to onte ya bibale bya biso mpe kalamu mpe bulamatali bosenga ezali ete ya bopetoli bibale na ntina ya bopesi mai nzela ya boleki elamu mpona ekolo mpe bolamu ya bayimboka iso Esengi kwa hebe te poso ngondongo wana ki pensa mingi mingi ino etala kibongo botindo ya botele menibo butui ya motu ya mwoselebo futi po na kilasi na katikati yeteo la likolo ya ista likambulie ekumba kibongo bolongu yonte ya mwosele ya mokambi ya eteo la iwana tika tozongo bongo kotala lwenye poso ilikaki wete ya ngambo li iwana jinete matoko. Problème est allié à quoi? Ils allaient qui problème y a tout. Vous voyez bien que partout bas à côté ils s'abandonnent à Bango. Partout et si comme moi Nazar Kotanga, si quoi yo bas à côté considérer Nato y a 1200. Attends Bisso, donc Nato y a 1200. Y a un gros Bisso au niveau du conseil bas partenaire, c'est-à-dire que comité de gestion, délégation syndicale, bas partenaire, nous surtout tout échanger qui. Dans le comité d'encadrement des étudiants, tout le monde qui tient à Tomoko pour permettre que les jeunes bisous au Salakawa quand même toucher quand même bon au niveau moko et malam. Et puis même biso la charge d'exploitation de Salam, Biloko tout somba. Et surtout que nous avons construit, tout le monde biloko na toi à 1200. Il y a un autre qui tient à 1125 francs. Tout le monde est à 1125 francs, mais malheureusement, les intoxicateurs sont les intoxiqués, tout ça. Bon, tant que moko naye, nazui décision moko d'autorité en tant qu'organe, puisque déjà organe, pour en appel, dans la but au kitissi en haut, nato il y a 967. Mais malheureusement, tant que bana bayaki mingi libanda, ba bandi, ba bado, ba profiter, ba yoko bois kamabanga, ko tumba ba puné. Le moni général Kanyamazala qui bien sûr obligé à intervenir pour assurer ce qui. Police est côté qui m'a camboté. Police à côté puisque l'espace public a été, je peux dire, un peu violé. Hein, puisque Nzela, ils ont battu, les gens Nzela, ils sont là, la police est intervenue. Et puis, je peux vous dire que ce ne sont pas vraiment mes étudiants, Bassem Makambo, ils arrivent à Bado, au Toebi Bango, débaillé, tout ça, ils ne sont pas étudiants, la majorité, ils ne sont mais comme vous voyez, tirer des ficelles, ils ont raté, ils ne sont pas les gens. Yone zalaki mokolo ya isato, kasi mokolo ya minei, mwepo yango, ekumba kipe, kamata kibongo, izesepe lukola, bayekoli, babimaki wakati ya balabala, pona botumbo kikaka, obe, pona tine bubutui, ya motu ya mwasole ufuti wakati kati ya akilasi, liya abango, shimene tanuku. Tongo iso ekotala kabongo na makambo liya yango ya mokolo mwalelo e mola muki onte ya bokeseni kasi oye ngambo ya etero la likolo bwenye wabingi na kombo ya izese ya ngumo mkonti Kinshasa bayeko libaye bamobi mio kati ya balabala na bobuki bopeki siboleki ya mitu kapela moko bayi makolo ata ko bayi tukutuku litomba liya bangwe mboko etaliete bobutui ya motu ya mosole bofuti onte ya etero kolonga bongo na kama ibale na tuku mwambe kino bobuto mimi yango na kama isato na tuku mitu tano likamboliye lipesi mpokoso na baikepe kumbi botumboki liya bangu bele tozalaki na 280 tokomi bamo na 350 dola na mama pe bakoma benga na biso silabisi tosomba kombe silabisi 100 dola totanga te tokoi onye kwama toboi totanga te Sima bolandi bongo mopateli yango mokoti Kinshasa amobelemeki elongo ba pulusu na tina ya boyingisi kimia oyo esikali ye wana ngongobe moko ya bolandi
mokambi ya etelo abelemeki na se ya bokembelami pe miso mitangwaki biyano ya bayekoli ezali ete bokiti ya motuya monsole bofuti mpona ntina ya boyingeli ya bomoto bwa bango ya boyangeli lobi ya bolamu mpona ekolo Bilo ya biso ya zanga kite kotuna mokambi ya etero iwana ya mulandi ya yango Nini ndeza na kina moboko ya botomboki ya ba yekoli Pwete yeko maulingi iwana Lelo na tongo ba susu na biso ba bele maki kutu na esika yango ya awe na mosala Lika momoko ya mabeza la kite Toka mwika kambala moko kumona li nganga ya bato Balati bilamba ndenge moko Bako tomboka pona tina ya motuye ya mosolo ya kelasi. Baza kosenga kukitisa maya yango. Kasi tango bango banso. Basenga kabukitisa miya misolo na bufuti pona kelasi. Basenga kanakati. Motuye ye tia maka wuta sanza mibale koleka. Elongo na banso bakasa ya boyoka nizali wana. Kasi atabongo soko kosenga esengi kovande sika moko. Na nzela ya bakambi. Elongo na bango poto alidi isanga. Na tina ya koluka bomoko. Pe kopesa biyano. Elingi kolobate soko ngambo mosusu wana na kotanga kombote mobulu esalamaki pona mobutisi motuya ya mosolo. Esalama pe awa na ISS. ISS boyebi yango bino nyonso ezali etelo oyo ezalaka na kimia esengelaka na mitungisi mingi te. Ya motuya mosusu ezali ete kolandisama na oyo tokamati lokola ba information ezali ete ba etudiant wana bazali penza ya biso te. Bauti libanda bakotambola pona kokelaka mobulu. Na kati ya bisika ba etidia mbazali. Likama ekwe, ba mike, ba zoki pota, mabanga liko betama, buwebe esika pulusu yuko maka pona kotia kimia, ba mbeba mwosipe eke la maka, kasi babale ya biso, ba kamati pota, kasi ba etidia nte. Sio kwa ibeti kimia hii ingira ki na simana yango pe miso esu kisami na poso elamu baka mati mikano ya bopesi biyano po na poso ekolanda. Sika woyo toki epa ya mwana mboka Louis Kinyamba honza libongo moko ya ba sindika diplomate wakati ya Kongo Demokratiki. Likambokani ekomi na katikati ya ministere affaires étrangères poso isa toboyi mosala ekwamite greve likolo ya greve mboko na yango etali pena nini. Ah, ndeko na ngai grève oyo ba revendication ezali regroupé na deux paliers. Palier ya liboso ezali etali administration na carrière ya biso ya ba diplomate. Palier ya mibale oyo etali misolo. Bongo na palier ya liboso tosengaki pe tokosenga eza statut particulier ya corps ya diplomate de la République. Statut wana yo yebi ba corps nyonso bazana ba statut nango. Soko otali balu felime kana mingi ya wate ba sepelaki po bazwi statut na bango. Ba minganga, ba magistra, meka kabise za la kakoko sonde konangai. E bandaki boye depi nonande, ba bandi yango ba parlement ya tango wana ba boye. E yeko koma na 2013, nde kwa lelu bamba honorable asali proposition de loi elekite. E yeko koma na 2015, nde kona biso honorable Buhendwa a presente yango na asamble elekite. Bongo biso lelo na négociation je salue en passant l'institution présence de la République oyo esalaki maso parce que na le 10 août nde to bandaki grève bongo sikoyo l'air to komi na le 10 sango a invité biso toke na présence ya République na ba to bandaki na carte ezaki pe ministre mibale ya gouvernement no, ministre ya fonction publique na ya affaires étrangères représenté na conseil juridique na bongo kuna balobaki to sala commission to sali commission oyo ekoki ko traiter ba revendication wana ba revendication na lobaki sur le plan administratif to sala ki ba commission ezalaki ya liboso statut ya mibale intégration dans le corps des diplomates ya mibale ya misate ezaki promotion dans le corps des diplomates et puis dans le cadre général ya mine ezalaki élévation de la dignité d'ambassadeur ya mitane ezalaki nouvelles unités Yasuka ya basu commission ezalaki envoie en poste diplomatique pe na koto etali misolo na ba conseil otozwaki na ba réunion yewutaki na présidence le 10 to telemaki ete tokoki kokota na buzindo te na oyo etali passeport tozaba na mboka ba patriote to banda koswanisa société oyo ezosala passeport wana
pambate poto zozo wa penza uye longo banite, satadi primo ya biso. Lifuti ya biso. Lifuti ya biso. Nde sikoyo to salaki ba analize pe longo na presence ya republique, to salaki uye babengi prime indemnité permanente na koto etali misolo. Et puis to tali sou circulaire portant frais administratifs. Donc koto etali misolo etali makamu mibale. Prime indemnité permanente, pe dossier wana ilongwa ki, ministre Nabiso a signé Kiyango le 26 et Kei. Et comme en a primature, premier ministre a boycotté sa cutis. Le collaborateur a boycotté sa cutis et a commis officiellement, a commis le biso, syndicat à diplomate, et commis le biso, et copie pour information à la consignos, Baja Batangi Yango. Le collaborateur Batangi Yango, en tant que président, c'est réussi ça qui, qu'on calme biso le 10, et on suspende qui grève le 15 août, tu es qu'on reprend Yango. Na makasi ya bajanyo sona deception wana et reprendre siko le 24. Donc pendant le 24 octobre kino lelo tozali libanda to poso misato papa boluki ko eba bodzindo ya likambo esali ete et parema babo ya kope sebino statil ya bino boluki ko eba tina oyo esali ete mokambia mbula matali akanga nkase ya bodzani kope sebino na makambo iso ata ko mikolo koto emotia mina kasi ya presidence. Na présidence ya République tolobaki to mema mulai mulai te na etali statut ya ba diplomate ça le côté diplomate ya président de président ya République au lieu to lukango kaka sous forme ya loi top ça lango sous forme ya ordonnance ndeto cela qui projet ordonnance portant statut de diplomate projet wana ti lelo mokambi ya affaires étrangères atikala kotinda yango te pe ba agent baza au courant nouvelles unités ni kono ba oyo ba salak ba futa makapi ba zwaka prime mais ba sala numéro matricule te na ministère wana batinda bango ba kombo na fonction publique ministre en fonction publique ya zaki na biso elongo na présidence asa d'accord asa na problème te batindi kaka yango te na oyo etali envoi poste dossier wana c'est depuis 1992 nde batikala ko sala envoi poste normal na ba diplomate si na biso rotation ezaka susuté. Tout ce qui est en redynamiser la diplomatie. Pas battre un diplomate en dehors de toute autre considération, c'est un espion officiel. Il y a un couvert dans la Convention de Vienne, où il y a une relation diplomatique, puis il y a une relation consulaire. Il y a un espion qui est en train de se libérer dans le Liban. Il y a un espion qui est en train de se libérer. Il y a un espion qui est en train de se libérer. Il y a un espion qui est en train de se libérer. Il y a un espion. Ah, on a l'ingina ça, la moi parenthèse, pour nous que rapatriement, on a autolobi, bah rapatrier comme diplomate était, mais bon, ils ont prévu, na budget nyos. Kaka mokonzi ambo kanda wote kotia maboko na posha wa na 2015 po ba rapatrie ba diplomate ya Benelux. Me oye etali ba revendikasyon na biso ndeko. Soke za motoba awa mobimba. Ba sali ya affaires étrangères ba lobi boy. Toko kiko bundate ze kolo na biso. To lobi boy. Attends, mon con, oye kendeki, c'est-à-dire statut, intégration, promotion, élévation, envoi à poste, tokoyiko yako talan atan le gouvernement oye koya. Ok? Mais oye tali, oye bimaki déjà le 26 août, tolobi, primaire indemnité permanente, et kendaki déjà ebimi, et keza y pa premier ministre. Dossier wana soki ba décanté yango, ba aja ba kozonga misala. Mais na lobi lisusu, le 9 novembre, bayambaki biso, na directeur de cabinet chargé de Mokonzi Mboka, chargé des questions politiques, administratives et juridiques. Ben alakaki biso ete, ye ako s'impliquer pour que dossier ata wana, tozwana numbando, bato bazonga musala. Mais ti lelo nan tomoni yango te, nde omoni bato bazaka libanda. Elike ezaliete, pour se tokokota, makoki ya biyane du kopesa mapwete musala ezonga, ekoba bo mesan. Elikia ezali ndeko, elikia ezali pambate, toza ko negocier na institution o ezali kolo ya nyos. C'est la dernière instance ya mboka, présidence ya république. Donc, tolobi, à notre qualité ya ba diplomate, toza ouvert na négociation, pe o tango nyos o bata ko benga biso to kendeki. To kamwe mingi, premier ministre a benga biso te, musalaka kolobake bozana duwate, bozana duwate. Mais Mokonzi Mboka a bengi biso trois fois au travers basali o ya ye. Mekuna toza ko negocier. Pe to pe limbela. Biso tozali na grève. Musale za ko sale mate. Minimum ezali na beach. Minimum eza na aéroport et anjil na service à protocole. Minimum eza na service national et octroi ya visa. Soki mikanda mbulungu mbulungu e bimi gauche et droite. Etali affaire étrangère te.
Et la passeport au Mikoloyo, et la note verbale. Mais ça, les accords salés matin. Matondo Mingi, mon amboka, lui qui n'y a pas, et qui est pour la Tina Koyola, Katikati, Yabasangoli, Abisso, Pokoyo, Totonio Botondi. Merci. Yasolo, Tokabania, Wahilongo, na Abisso, Pilamoko, na Abino, Botondi Mingi, Bozaki, Miki, Natina, Yabasangoli, Abisso, Nasima Zanga, Yamokolo, Mualelo, Posse, Bandaki, Makmongiso, Elike Dariete, Ekimia, Ekoigo Katia, Abisso, Petit, Pokoyamo, Engi Samonte, Ya Ekolo, Congo, Democratiki, Mobimba, Lia yango na onga ya zomi na libuwa boka na basangu ya biso ya bozitu nengo iso kasi na ukota li franse elongo na Michel Kerikeri ngayi na bino tokuta ni posi yukulanda botika bongo malamu mingi poko elamu basangu.